Oui, Lobi n'a pas un avocat et puis avocat on a aidé très bien. Avocat n'a pas cassé maman. Et on a écouté ces bino ceux qui bino des possibilités là. Côté la bino, bon nous comme avocat ma casse. Pour avocat on a ça ma casse vraiment. Azama bana Ti azama bana. Avocat n'a avocat ni akala na ebi tontoa. Tala avocat atanga testament yona. Kasi yona. Eh bien c'est pas te avocat mon nene. To luka pesa avocat ma casse. Moi, je suis par rapport à Mouni, et dans une gazette, bien sûr, mais à quoi bénéficier quand la bloc à maman, et ça là, mais moi, non, laisse-moi souffrir dans la maternité, elle a quitté. Kaka, pour elle, donc, on y est pas gola. Vous êtes bon pour voyager sur la terre, comme moi, la nangaï. Ah, maman, à la trade, ni au koto, yé, koto, biché, na katikati. Hein? Allez, je suis au papa. En tout cas, maman, vraiment, je m'excuse. Parce que depuis que je lobby, il a fallu automatiquement naya. Mais tu sais, tout ça n'a pas tout ça là. Mais aujourd'hui, je me suis dit non, il faut qu'il n'y ait pas darling, il va bien. Papa Jacques, quand on a vendaka, on a une convocation, on a évité convocation et tu vois et puis on a raison nini et pas nangai. Nde na bengaki avocat na pesier convocation wana nde avocat ndenga akendaki kuna na parquet aye koyebisanga ke non belle famille na nga moto efundi ngai. Pourquoi? Parce que testament comment mobali akoki kotika babien na ye nyonso na maboko na ngai et bango ba bénéficier l'autre côté batangisa mwana bango ba souffra pour mwana bango lelo koma mutu et comment mwana a reconnaître bango te donc ngai nde mutu na baloli lokwa bango na mutu na bango ezaka bongo ke ngande mutu na sali ke na gani oh ke ngana zape mabete papa na yebi ke mwana zaki ya bango soki ba ye ngai na kozala wana lokwa na zana mwana muke adatike nga mwana muke ya maboko mwana na zana na venu liboso mwana na azana besoin faut tanga il faut lire il faut vivre bien et alors soki baza bien na ngai na ebiki ba taxi esala kama mitukane sala taxi moi ba 10 francs no mona lokabola pena bango nando supporter pe bango so bana problème nando soutenir bango siko na minute on ko makambo ya ba tribunal makambo okene ko somba au moins te ke ekotika ranking et puis koko na bango tia kokola oyeba ki ba koko na ye ba funda ka mama na ye ba funda ngai donc ozomona ki ba ranking oyo ememaka na ebité papa Jacques. En tout cas ça passe. C'est vraiment compliqué maman darling. La nature devient de plus en plus compliquée. Tu sais, moi aussi je t'ai appelé dans ma famille à Ada, ma famille de Singa, comment est-ce que Ada a eu un testament et que Bango Bazata n'a parti, qu'est-ce qui se passe? Je leur avais dit toute la vérité, rien que la vérité. Bango avant que Ada a koufa à la Kisama testament. Même sa femme Darling ne savait absolument rien à Makambo. C'est la volonté de votre fils lui-même, Ada, qui a voulu assez que le connaisse Etikala. Qui pourrait me croire, maman? Vous savez, vous êtes des Sud-Africains. Non, ça ne peut pas se faire. Tout ça. C'est ce qui est vrai. Ti papa, nga na yeka ko disa mama par rapport que ni na yoka ki kinde ko funda ya dami lodi na yoka ki osu na avocat. Avocat na bango na zala makasi. Kaza avocat to adra banane kala. Ndesko na yele lokuna ibisa mama, bino pe kotina bino ko sa makasi bolo ko avocat makasi. Oh wana bazana ye wana aza pousse makasi ye bamune nyo surtout ezalaka donc ndazana aganya kana ba pousse nyo surtout. Et on a eu la sibino bon luka moyen que bon luka ba avocat makasi bo tala ko bo wala ndabino côté na bino. Ko dali ndazana za misuka ya kufungwa mais asa tout le temps na téléphone. Ndenga za kawana sukunga ngao. Aluka ngao luka avocat makasi engungungu. Togo luka. Zana yo kingi. Ko banga te. Zana yo kingi. Merci. Maman ndenga za petit frère de Merimbati. Merimbate ndenga za wana mwasi ya Merimbate Virginie Madikani aza mutu moko
akende manjira wana ya nani lubaka nani arabat arabat kana na posa na kimerimba tenzambe na mutwa mikolo penza kobenga ye tobenge lelo papa abenga ngamo kubenga bo frère kwenda zo dono la benga bo frère merimba te pole lisie ayicha ye madame ni ma Virginie badikani bo Virginie adikani bo makingai ko motebano ko benga ni ya adat okomisisi mwana ye bato okokutikani yo te olingo otraduire biso en justice biloko ya ada biso na yedaleli tokabule yango towelele yango puisque edaleli nga azalaka ekugugu embimbimbi. Bon, casse la détienne. Problème est le coup là kumbi makambo na parquet, au sali peut bien donc bengi avocat na yo. Allez, bokende justice est binonioso parce que c'est le testament qui va témoigner exactement les dernières volontés à tes fins. C'est ça qui n'est pour l'amour. Moi je vais te soutenir. Allez, bokende, osamba, bakolongi sa mamote, bakolongi sa yo. Mais papa Jacques le ça la pas c'est ça qui ndenge mokili loba soki moto amemi na l'état c'est-à-dire la justice eza le quoi moto na net bon on a c'est comme si la belle famille na ngai ba bominga déjà po tambo meminga kuna na l'état et la kisini ba condamner ngai ngana bima perdante pas siko ya mwana na ngai papa ada sala ki testament ngana zalaka te na même pas na zalaki surprise ya koyeba ki biloko nyoso adati kina maboko na ngai lekela ki ngai papa na kosala nini bon chemin mususu ezaki maman yo te moto meyi bango na parquet bango nde bato akumbi yo na parquet c'est-à-dire baza consciencieux ke tozolukela mwasi ya ndeko na biso makambo tu n'es pour rien allez-y kokende na likambo na tribunal ou parquet exactement c'est pas tuer vraiment quelqu'un. Mais moi, ma réclamation, moi je pense que je vais réclamer Kaba bien. Je vais réclamer Yomutute. C'est parce qu'il a fallu moi, merci. Il s'agit de quoi? Mais je vais te soutenir. Merci papa Jack. Merci parce que vous avez toujours on a soutenir et puis je suis là, vraiment je suis là et je resterai même. Bonne idée qu'on a Maïcha. Maïcha Azamalam vraiment. Pas aussi. Maman. Ce qui n'a vendu si yo, ils ont pour la solo la yo, nazo c'est la gérance en hauteur. Ozo gérer biloko mabe, surtout la cuisine. Ozo gérer biloko ya cuisine mabe. Et là Melina yo, ils ont toujours na exagération moko. Je n'arrive pas à comprendre pourquoi Zolamba bongo. Hein? Toza combien de personnes on a ndako yo Zolamba 5 poulets. Pourquoi? Naouti ko yebisa l'autre fois anga bi papa. Tumbaka ka 2 poissons ya minene pour la Christine Yakon. Mais ok ko sala 12 poissons. Si ko tio sala ka bongo. Ezala po biloko etikala ebwa kamaka ou bien po yo zwa ka biloko o memaka na ndaku na yo ou bien ezala ka pona nini. Qui ainsi cuisinier oyo yebisanga. Ya bongo nde malgérance. Biloko ezo sala 2 semaines. Provision. Maman, ngai tango nazo sala na Mobutu tango toki na Kaweli ngai moto na lambela ka François Mitterrand na 81. Mais na bani na mesra ki kolomba biloko mingi. Mais oya ya sanza ya mine iluti koreka. Buibi alobaki na ngai tia soso mine ipo anniversaire na ngai. Ngalobi bongo anniversaire na yo papa yebite abengi bato belenga bon ça. Pendant 12 portions yo ngai pe na zalaki na invité mako malheureusement ya quitté. Paul Kambuya de Bundes c'est papa na champion. Tango ya kinde alobaki ke na yango maman ko limbisa parwana. Donc na yango ngalobaki Buibu ipe akoma kotia de malheureusement. Ndako na ngai anniversaire à Buibu et Salami. Bonsoir chérie. Bonsoir. Anniversaire de Salami ngana yebite. Qu'est-ce qui se passe?
mais nazoloba na ye par rapport à bamauvais gérant biloko nauti kosomba wana nazoloba na ye parce que ndenge nakotisi yango wana chaque jour avant nga na déplacer awa nake boutique nabanda kobimisa biloko oyo kolamba nakangi congélateur na fungola Qu'est-ce que tu m'avais dit hein? Et c'est que les camons lobby ou j'ai oublié ou quoi? Ou rien? Ah oui, oui, d'accord. Bon, ma bonne sola, on a papa. D'accord, d'accord. Par hasard. Ah, bon, d'accord. Donc, eloko nyonso, mon chéri, arrête. Eloko nyonso, oyo zanango besoin, tu dois passer par moi. Merci. Ok? Merci. Yété. To misani pa mobutu soki bozo solana maman c'est au niveau sengelo koleke pa papa. Comme maman na makalati. Ok, ça va, on va voir ça. Hein? D'accord. C'est pas oublié, mais c'est le temps où tous les mois tourmenté. Nazo bonga ma papa, no to zala matanga et bien le tumbe koya. C'est mon ami personnel. Ah oui, oui, oui. Sali na yemo mingi. 86 c'est qui album na yé o tumba. O mbili ya belle interpréter qui. Lobo ya msalate. Le système. Hein? Lobi. Akoya moi retard maman. Akobana na matanga. Na tia présence. Livre lobi. Point d'interrogation papa. Biloko alobi moi mabumu wana kata kata tia na ba sachet. Biloko olamba lelo. Lamba 2 sachets. Donc ndambo bolia lelo, ndambo lobi biloko papa tikanga moko. Na lobi 2 sachets. Sachet moko za kilo moko na ndambo. Biloko papa tikanga mona yo lamba. Ça va. Merci. Papa, ça va. On va parler ça. OK. Maman, c'est pour na papa, pas aussi papa moi na poubelle yaki. Pas aussi. Mais apparemment dans cette maison ça va pas. Hein? Chou. Apparemment ça terre. Non, c'était prévu. Oui, mais darling. Ah, comment ça a été bon? C'était prévu d'engana yoka kike audience c'est ça la malobi. Mais bah reporter encore il le 21. Pourquoi? Tozoye bati pourquoi ba usandinga wala. Hein? Ou qui ba pièce c'est ça déjà sur la table, il y a juge, la famille. Et ça va compliquer sa famille à dater vraiment. Famille on a zo comprendre té, Tu sais c'est parce que bah so corrompre ba avocat. C'est ce qui est grave en je te dis. Oyebi famille ou quelque ba avocat na yebi ce qui Rwanda a porté Ouganda plainte pour basamba pour na pays talaba et ba avocat et belé je te dis mawaye kamoni balo pesa ki kaka avocat ya mbali na ye ada na collègue na ye moko ba mukaka na je te dis na zoye baté to est-ce que tokolonga te ezo pesa ma trouble mais to cha boko nzambe yemtaza juste nzambe ba veva kota likambu na ye parce que ça pesa ma passe et passe. Oui. Oh, bonjour papa. Bonjour papa. Sois le bienvenu. Hein. C'est toi, hein? Oui, c'est bien moi. Non, c'est toi, j'ai pas néoti. Non, naïe, maman. Non, naïbaki, même makambo, balubaki yango. Tala makambo, lubaki yango. Yonga ninga comme sinanga. Makambo lubaka. Yawanis. Il est bien. Ils sont les gars bien, papa. Ah, vraiment, tout à fait. Oui. Papa, soit ils sont maître avocat. Otiki cabinet yo kuna cabinet combien? Et naza soi-disant. L'édification. Avocat naza soi-disant. L'édification ni. Naye ah parce que madame Radinga Beninga tous en dossier naye sur na sisi na kena bio. Naye ba ki papa ngana kutika bino bongo te. Naza un problème. Ngana kukwenya même bino coin na kukwenya bino vraiment tina kia bino penza nana na contribue na bino. Dis, papa, ouais, j'en ai Adam. Eh, j'en ai Adam. Adam, c'est mon fils. Oyuki? C'est ton fils Naboïté, papa. Oyuki? Ah, ça, moi, ouais, j'ai un frère, nous on est ôté. Papa. Oyuki?
Papa. Le commissaire au Flamingo. Là, il va que nous dire, il y a là, ils ont une carte d'indako. Ils ont tambour la carte d'indako. Papa, nous allons nous soucier à Kaboul Lino. À Kaboul Lino. Mais moi, Nazola, la papa. Ni tout ça, il est qui donc Gaï. Hein? Naïva Kanangaï. Makambo azala qui est raison makambo non kosate au fond du pozo tala kanya balance papa na respect na pesa kayo na ba valeur na pesa kayo ya mwana fozo misela na ye awa te kuna zwa mwasi ya mwana na yo comme mwasi nanga oyebinga banda que pendant depuis Adazaki vivant na banda ko ya Adazaki vivant qui n'a pas passé et puis wapi pour faire petit colo ay biso bangambo yo po tout ça na scène yo papa ezandi ngozo kanisa te mais c'est nzao asa frère Adam a comment avocat na ngai bana mwana papa kasi oyeso ba kamo yele l'autre à la continuité pardon papa l'autre à la continuité Adam a one na carte na bondeli yo na ligne comprendre le papa tala papa ozali sokuso tala oyibi nga pété Nana ba chef de qualité Nana ba respect comme ancien chef de qualité batianga buluku national longa buluku ils a problème qui papa chef de kolongolelo kwa na mutu na yo ngana ko ya kumeka wenga tatate kumeka nandaku ya mwana yanga déplace yo moni lokusalila ka bulingo papa moni loko tenga na sai na chambre na zo pelisa mwana apoka yeno ku kololite amul fartene oh là là dit tata dit mama oh là là ya yomoko ngana sali amon sabotage dans zo tambu la venene ndako ada tio et tikilio ozali na ni ampul ozali na bongo te bana ye omoni ni papa na makasi lomba mettre yeno kuna yo kete akutana na mona vandi awa bolingo mona sali na sala mona nani na ve abanga na koma makambo nini reka mais pourquoi kanisa kama makambo yo yo ka ona kanisa te pona za koko na za koko mbere papa oyebi que c'est fonction o kanisa la mutu makambo asali te na l'état on a la preuve yo kote kati na ngai na tunyo na la preuve kati na ngai papa na sa avocat ceux qui nous ont respecté parce que na yebe sika ko uti na ada s'il vous plaît ah oui localité papa nani na gouvernement ya sika makambo ya antiquité na bino wana c'est déjà passé bonne continuité makambo fali makambo to yana biso makambo to yana biso makambo to ya yo mukomo soko na sali explication yo makambo yo ileka yo ndimina ngai yo ndimina ngai yo mukoja ka to kenda ati mbele yo mukomo papa zana ka transport et le besoin de nga na fongola dossier moko na parquet comme ça ba valeur ba respect na nga et quoi ba faute nga na za papa responsable na ye ko luka bolingo awate na ye ko négocier ma bolingo te maman so ki de mo sanga yo ide awa na koma ko bimana yo comment expliquer basaka boye famille moko basaka koluka makambo oyo baboye azongisa boye okende boye en tout cas na lembi maître mona kupaza na la mukina so ya maître pardon ah vraiment maître merci beaucoup merci vraiment na évité combien de merci na ko pesa yo bozale kanibale yo na camarade na yo collègue na yo bango bazwi mulongo sombo ya ba avocat mulongo sombo ya bato baluwa soki mituka ndenge nini baye bayina mituka minene bato ebele mais biso tolongi tobimi balongi papa Jacques quoi kasi na ningi so teleki na ndenge nini doit laisser ngoto gagner bango makanise bolonga papa Jacques merci mingi parce que ozalaka toujours wana pona kolandela pona koedenga malgré camarade misa kenda kala mais ozotika ngate te na ebite lelo za mukolo esengo ya joie oui madame Palata nako loba ba merci de pesanga eza mabete benga ndefona remercier bino omoni lelo tout ba promesse to ko promettre moto ici obosani mais na kometaka Ada Ilunga et à son âme qui n'a pas la reconnaissance
mwana mobali wana asumbanga mingi akozala reconnaissant maître nakometaki oyo tosala mosala otina suka bazwi bato ebele parce que bayebaki baza na raison te baza na preuve te baza na mikanda te bayeba kosamba kaka nabimi molongi elekeli mokili bakomi kotuna o ngai na molongi devant tribunal tina soki nazolenga prestation na champagne kolekilaka na champagne tomela tosavoure nazwa temps ebele ya ovana naza na badocument nyonso mpe original balandeli na biso te il est excellent vraiment félicitations pour le justice ya mboka na biso eza meilleur bayebi kolandela likambo ntina suki bayebi ke te yo oza na faute yo oza na raison ate baza vraimen alima mama yelanga champagne ko babiloko wana okokana oya nango ozanga bapreuve oui oyoyi kosamba oza na preuve te parce que omonika dossier moko boye mapango eza na kati mituka otie misu voilà oweleli mpe kokende kofunda osote première okamisa nzeli yo kozwa raison ok okoki kokende kofunda moto ya liboso mais ozwi mpe tort bakondane yo ai nabi laissez ce dossier bozala nzela te ah oui je l'avais expliqué naoyoka te mais yoka na champagne papa champagne eselaki totika na vin nini kuna yelanga ta vin maître naza koma exigeant te nyonso yaka kaka babiere local wana eza wana nayebisi yo fete onga na kosala lelo taba mibale fo batumba princesse obongisa mwana tobima na kanga mutu moko wana ekozwa ve kanga mutu mwana mokesu mwana finalement eza mpe mutu te nilibangaka mosala nasekanga na moi tokenda biso na restaurant te ayana na bave na biboya yaka na biloko omela apres ozongi obongisi mwana mpo tokobima toke kosavoure nayebisi yo ye moko aza na ezolekela elekela oyebi présent juste ndenge alobaki après le procès on fait pas le chantage exactement voilà ça provoque tu comprends voilà c'est ça Comment vous avez battu et donc mon épée qui est monté c'est plané qu'on a gagné procès avant Dakar si c'est balou qui neuf et ça la maquette pour des hommes plani jour wana avocat na bino na qui osala tonton Jacques na mona ki ba osala tonton Jacques et bani ndeni avocat na biso ben oui mambo za clarté nzambe na ngai oyebi kolelanga na leli journal lobby na leli makasi na lobi nazanga moko mama tokena moko jusqu'au bout mama kolela te mpona nazala mwana nga Naomi mwasa papa Muwenge na Londres akoya akotelemela makambo oyo meme yuna bekesi akotika te mama na wana kwena tension mpona makambo lupango mwana katiki ye darling nga so na ye na ko biso mama ko changer ba stratégie ko lemba na bino te ba stratégie de pays ko changer ekobongwa mango soki kobongwa na facilité nyonso ye bosepela mona ko ya gagner toza awa akekozelemiso Melchisedek oyo bayekobisabiso bitumba bazala bango eloo te bafokana bango bafokana mikiana biso tobota ada kundami asali complice na makango na ye baboma mwana ngai bongo sikazwa biloko mwana ngai osepela naganye procès naganye na longi ngai na longi otameka osepelele kosuka darling mambo est-ce que vous reconnaître okwatasi nasali nini eza mpe na motema te bapako babutuna mobali mponi mwasi motema mabebe motema makasi anganzami apikwami apikoli biso na biloko mwana biso akosi ngai meme avocat solela nani bamanga wana azolaka biso na bavocat te biso tokende ne ntina suka mama kotalanga boye te meme ndenge suswada mokolo sikoyo wasusi kolelela makasi nasepelaka ne mpo oyo osinelaka makambo oza mwana mayele mais zela okoloba mama oza na raison akomima na ndako wana mama alobaka mama ya mwana wana te nga mama ada te nga moto na Melisa ada te yanga nzamba kuna akopima zelaka ya mawe on a libulu nzoto ezotoboka ondiye elamba baumisi na javel mais tala mwasi na ye awa mobali kutu nda na umeli na se ya mabele te awa mwasi yango ondiye ye nde moto asala filme adona beja olata mabilo ya matoi mabe zwa mpe na pomoli ati
ngate na boma soit pe na pour mon lia qui c'est qui c'est nani ayebi darling ba preuve de Jésus mon bali nanga ah maman na kokai jamais ko sepela mbana nga bakunda ye po nga na tika la veuve ya ki bo jeunesse nde na zaboye alors ezaki mokano nzambe nzambe ndeba ki tonini o atinda ki ada vivre na mukili moment ngo kokaki ada sali o akokaki ko sala abongisi ba vie abato akokaki ko bongisa abebisi ba vie abato akokaki ko bebisa nzamba zuye na ebiki na moment o mbena ngo so pema na lie moko ya bien parce que anasimana asala ki musala ya malonga et puis akokise le banzambe abalaki a multiplier mukili et alors botika ko tsanga fardeau na mapeka. S'il vous plaît, attends ma sala qui testament na yenga na sala qui te même nga na zaki surprise oyoki et alors botika nga kimia s'il vous plaît darling na lobby c'est là non expliquez-moi bolingo mo oyo zaki na una ya ada bolingo ndeni te bo olo balanga ngane na zabo bolingo mobali nanga na oka kolinga te bakunda ada boni ko dundo dinde mute boso ko balansi serke ya ada kai falo dinda balansi pour la sekano zena ko saba kunda mbali mama ozena bolingo ada to zena bolingo biloko tika na ozo dondwa yo zena bolingo ada te ozena bolingo avoka ofa bundela yo eze soteli anda ko libala penza yo o penza soteli o baba o bakota penza alliance na kati ya hotel. Yo no zano yo puku. Ti non lo va. Non lo va, c'est mon permission te. Yo qui tient quoi? Au lieu ya na ngame, yo na ba avocat bozolia. Mi se bien ngam na skata ki mi se bien. Ada na kalingi ngona babo na mutala ki. Na tena sana ngoya. Ngoya ki penza. Na babo la ki. Obi ki ba mi na so sala nga awa. Na sali me na sala lobby. Na na justice ba kanga yo. On est sur la case écouter. Ko ki na premio justice. Ba menace o. Et soir à case écouter loi ma bé. T'as des salo. Et on dit salo. Yo ka pona biloko. Te pasi na ngeza po ya na ngabala mwasi ya mabe abala ndoki. Nde memie na liwa. Darling yo kan so gagner. Nde ozana penzo tout à tolo ko bité. Ba o penzo nde bazabo ba suki na bango na check point. O kan so gagner. Ah maman soeze inga yo no tout à tolo makasi mwete. Soeze inga yo no tout à tolo makasi. Te to koma na ngo. To koma kina ngo. Po ada makila tata nanga, a makila mama nanga, a makila nanga. Donc biloko ada biso pe to na droit. Mais yo lo communiquer za yo. Siko nana pétition na droit ya biloko ada. Tu as eu ma tambe na okocho na ndako. Onganza mina kiti ote. Nyoso wana o bénéficier te. Na boki o libanda coquette. Po nyoza ingrate boye. Ingrate. O pesa ngani. Yo futela minyava. Pesa atama ya omela. Nani okosi na se foneka na ndako na kota ngamo na kita funguli ko jeter na zumi na meli. Yo pesa ngama. Ngana pena boya. Ote na kota bongo pesa ndako ya ngana ina zumi ina meli. Yo pesa ngama ina mela. Nyoso kona gagner. O pesa ngama ina mela. Na gagner procès. Ah procès pardon si te peux monter mais soukanga. Oyi nyoso. Monter mais soukanga. Vertige. Qui na pas la té. Pourquoi na pas la té? Kene ko funda ngai na Gombe. Na gagner procès. Ya mo epesi trop. Omoni yo ko rompre na Gombe. Mama, tokolonga Gombe. Si s'agit de comme noti au parquet à Makala, au parquet à Bumbu, au parquet à Force na Coin, au bangana yo, au moment de roketati na Mbanza Ngungu. Ngai na yo poto samba. Na ebisi yo. Et puis boy ba. Na ebisi yo. Onde ko na bina. Na ebisi ke ba fokati yo. Wana kutuzoka terpila. Non bima te na yo. Wala courage olobe. Ndaku na yo. Ndaku na yo. Wali boma mutuno to ni na modale. D'accord. Non bima te comment kosa. Ça va. Yo ba ba fokati no so ba ça. Na ba tribunal na ba parquet ba na poso linga mo so kwa yo. Ok, pesa ko ganyaka. Ndazo kanisa. Na ebiso de na okati ndengeza. Nduma papa maka yebisa pe avocat no aluka moyen utango liwa ko mfoko lié. Azwa biloko pesa. Omoni yo, wana li bulu mnene na kati na yo. Zero mona. Ko beta mamsuka. Yo kwata ta mwasi ya mwana. Mwana sosi ya zimi mwana avocat na yebi. Soko le. Ngelo ko tasemi ko ba avocat no tutuma dozo tutuma osimi batambelo biso bala. Je m'en fous. Tiens. En sorcier, envoûtés. Pardon. Namuna ba filme darling. Yaya, yo mona lobby fait tous les alakawa. Ah? On dit madame.
azoliesa bavoka na bachampagne ngwami bawiski obenga te poani na ya wana bamba ta voka na mulangi na mutu benga ka mulangi omelela ka mulangi na ve onenga na bamba nguna mutu na oyebisa ona boye nanga kaka misusu ebimake princesse yo to sur téléphone na nani princesse mo penga bayebisa yo mobalité sexio wapi elate lino tele elate lobi est-ce que hier c'est mon mobile solo mais bon reka ndokiti be elate limizo to lata na sepela na muti aza yeye na bien sûr mais mama tout ça na sepela na muti roba doni mkonde stu libanda yo moi c'est pour faire mon fan ah des années famille bino famille so boyo la tini alors on va essayer ma bema partir on la ta kolobate partir on la ta kolobate pour ndeza ya ndinga famille na yebi sûr darling na yebi sûr na susi na ko na ko finga ngabi elate na ko tena mokwani na lati kolana na ba mukuse munongeza na kisasa odomo na mote oh na zo biso ba vérité zo kenande mususu et bon na le na do bala mai souté bon le mal bozo comme on dit respecter climat na do na bi tanga zo respecter te tandi na sina tokinga nyonso finga na zo monti la loi est dure mais c'est la loi na ebi loko bi bozo ko s'inquiéter hein madame Balaka tozwa tant tokenda ko samba to longa procès et tribunal et catholique que non ba bien nyonso de fait adatika père son âme Isaiah moi sinae c'est clair nga naza avocat wana naza wana na défenda yo to longa ba menace na ye wana soki continuer to kende kuna na tribunal ba kanga ye wana loko banga te maître il faut mona moi si wana mukuse ndenge eko sasa ngai awa anyongi ngai na kofinga abandi ba détail ndenge na bandaka libala na yaya na ye ndenge ni yaya na ya balaka nga soka ngai boye na ebisu na zanga kana loba misapika boye cha neti kaka atobola nga ne misu oyo est-ce que nga mutu matindaka yaya na bango atika testament wana na kombo na ngai tangu yona ada bosalaka testament maître nga nazalaka ata nzambe na lola azomona ngai azomona motema ata bapasolaka likundu te mpo nzambe bato bamokili bamona me nzambe ayebi oyo eza kati na ngai ke nazoba solo me famille wana lokwa baza lokoso balingi kombola biloko ya mwana bango soki biloko adatikela ye bango nde mesi bateki yango me nga nazobatela mpo na venir ya mwana epuis nayebi ke bango bazali bakomi da mibange koketi wana na age aza nango akoki mpo bala asali foye na ye kaka na nsima bayaya en tout cas nazo oza komitungisa mpona nini darling vous savez maître dans tout ça nalingi na banda comprendre c'est comme si ce sont eux qui ont cherché la mort ya Ada. Comment se fait-il pas même une année même 2 ans Moutakoti na se amabele, c'est pas Darling qui avait porté plainte. Nalingi o rectifier loko moko parce que toi on a preuve évité hein kolobaki bangonde babomaki nous pouvons suspecter. Oui. On a problème na bango ezali ba famille na biso ya africain lorsque mutakufi pona bango ni on souhaite tikali izala bango bazo rendre compte que azana na famille na ebo ya salaki asana mwana si mwana non seulement mwana mais ça na moi si aboti c'est mwana mais toi qui na la famille africaine on dit wa pisiko oui mais na bade ko banga ko faire vous comprenez je sais que je vais mourir mais je crains déjà de mourir voilà finalement qu'est-ce qui viendra après moi voilà après la mort après ma mort le oni nekoya Dieu merci adazaki prudent et si kazali molimo na ye evana na kimia azaki sage ayebaki famille na ye combien de bavoka combien ba memi kuna na nini ngai ndumba nazobima na maître avocat nazobima na ba juriste na ba magistrat na ba nani aloba koloba ngai ndumba azopeso idée soki c'est qui encore le nom coquette wana attention ndeko na bango aye ko menacer yo joa téléphone enregistrer makamwa na miso toujours la bonne c'est une bonne idée cette fois-ci au Kangabango au côté à prison l'état ça l'état là où est prison oui j'ai dit ces amis quand les Kangouna il y a ça sous menace hein ça se fait pas ana doit mon côté à kokota awa ya ko gele yo ya ko menacer yo ce que ça mis sous enregistrer comme ça na raison makuna to bandela dossier à zéro
problème na bango ezani balouer bavocat barasire bango ke bakozwa lopango bakozwa mituka balokani déjà et voilà siko mbolo ya kofuta bavocat exact mais ba consulter ba famille na bango ils sont nombreux baza ebele na bango très bien babenga baye baza na braza baza na ngola ba cotiser pour bango c'est notre mission et on va faire na biso tokokena bango tina suka vraiment on a protection ya l'état et kubanga loko moko tembu nyungu mvula kola malafu kita ndundu yi imbaka kita ndundu yi imbaka merci nyoso bino boyeli na yebi yango na lingi yebi mana munoko na bino ngana yoka yango papa mama meniyo awa pamba te poyo za mutu na tembe ngai bana babyanga na pulka nazali ukole litiye awa nyonso ezana kimia awa nyonso ozozwa solution mama eute pana bino ye pana ngai papa ngani za mubali bano biso mukutu oti tutangisi tukotisi makarasi même yoko ndima te sokuboti mwana niyo azali no bumengo lelo isoko fi oyuka kibumengo wana mwana niyo pisha ngo paye mwasine yo penza na kibomoto ni yombo kwanza mwaza wiki sepeseyo Debu sengangate ndenge moni yo penza yo kukata uko ndima kibumengo ya mwana niyo mwasine tekena ngo wane za makambo ya mikie awa bozana posa ya nini busenga na biso ezali tole kipele biloko yango na papa tole kipele biloko posike tukei na makambo ya kusamba lukula bango balongi biso tokoko tika ngo mwaso na Zezabel papa tokoko tika ngo bongo te tokoko tika ngo bongo te yango tenye pa no papa souci na biso sala quelque chose oh yo kuluba papa tukusala yango tukuyukana okosepa la biso kusundula yote okosepa na moni bino onyo subolobi pe na yoki yango mais ngana kopesa bino condition kopesa bino esa omengo oyo mwana na bino atiki bosa d'accord ya kokabula yango ngana bino papa kisa sheri tukamata nani bino okobaki ata na lemituka boza capable kopesa nga mutuka moko ezali kutu misaki na jipe ezali na jipe moko azalaka okenda kotikela ye mwasala azalaka okonisa osoko mwana bakenda otikela kala jipe moko boye azalaka nango vimba bwi papa napesi bino 2 jours na kosala mosala mpe na kokende na ndako wana nga na kokende na ndako wana na kokende na ndako wana na kosala mosala na ngai ko esengeli na sala mpe bino moko bokozwa resultat me makasu bokobwaka soswa mobali bokobwaka nzamba bokobwaka boyokani bokopesa ngai nzamba bokopesa ngai makasu soswa mobali wana azali mwana mobali oyo akufaki siko papa biso na yana soso tete na makasu te topesela oga na mbongo problème eza te pama boyebi kesi nanga place ezali bokotisa yango na kesi bokotisa yango na kesi mosala na bino kekende
nazo comprendre te papa Jacques. Liboso nazaki na olala na ngai pongia ba bébé. Mais lelo, oui, mutu nyonso alotaka na ye, c'est normal. Po ata na Bible pe ba ndoto ezalaka. Mais oyo nga ba ndoto ekomi ya mabe. Suka na komo banga na kokanga misu. Suka ponge ngai ya bwana banika konimba mukebwe ndoto ye. Ba ndoto ngo ya ndenge. Papa Jacques. Neti na buto lelo na lali. Nazo lota bakainga basinga na makolo. Ba djembeli singa likolo nzete mutu na se nazo djembela boy mutu amosko asimbeli ngai lichette. Azo bana moni yo nazo sasa yo biteni. Na se nango na moni moto bakoni ezopela. Na sutuki na toki nzoto mobimba. Parfois na olala na olota bazo landa ngai vraiment ko landa mbangu ngana zo kima omona libulu moko boy te nazo kima ale likolo moko tubu na kata libulu likolo moko so etika libande zo tembela nga boy ezo te na ko sutuka na komoka nzoto na bibi pasi. Papa je nazo comprendre ata pongi ya moye ta ndenge zaki na bangi na bite na mutu na na ko veiller na la kata na muso na lika na moye na kangi misubo problème. Makamba mituka kuna papa nazo comprendre yango tina opera na bengela kiyo. Mituka no bende ko verser mbongo a o malamu. Ces derniers temps, comme il y a des explications. Mususu yo na bakangie kuna. Ndenge bakangie kuna asala te lokote, mutu mususu mutu ka musu ndenge ko tutaye, portier ne finali, mais basoda bakangie, babike te yo otelemaki a opona nini. Il faut que telema a ote et pourtant ezaki parking. Bakangi na mutuka na chauffeur. Parce que nazo yebate na kobanda ndenge nini yango na bengi yo papa. Okena te olandela nga na nkuna. Po nazo yebate ezakaka jour wana mbongo na tiawa. Na kokuta mbongo boy ba poupa lié parti moko tikali. Na ko bango ndenge nini. Motuka mo bakangi yango za na commune. Eza na 24 na Nimezi, ce qui bureau la police va na 24 wana. Ya ba roulage wana. OK. Je vais m'en occuper, mais pour les songes, je ne sais pas parce qu'elle a dit bien. Est-ce que ils ont ba rêve aux enfants daté pendant la journée aux kanisa makambo moko boye et par après na butu yelio? Ah, papa. Et ça m'a rabo kanisa te. Ça m'a camboyo, dans son monde net c'est likambo ezoya. Po na banda pe ko kanisa banda kala. Mais ata likambo kanisa na kanisa rande de temps en temps pour na ko mona ngo l'autre fois na moni ada abemeli nga na ndoto. Oh darling ngandi na za awa na salaka na posa no place na sali awa. Yaka to kende. Na bantu tsali boko mbala mona kaka mire moko bimi kiu katikati na biso. Na bantu ta memi o uteli wapi nazo comprendre kati na muki oui na muki na bi memo wo isuka kwei akeli bela ndenge ada ko yesuko ya azonga na lamuka papa mutu lokola ba ngango linga de kibota mutu ba ndi pasi lokola likabwe na meliba ba kalmanyo sezo simba kate nti moko yo ese kalme nazo yeba te papa nazo pe na nyonga mutu te na sali pe mutu mabete ya likambo ni ngo baba boyina ngala bandoto nazo yeba te. Moi je pense faire recours à ton pasteur. Yebisaye nyonso yozo mona peut-être à orienter dans la prière parce que oiza mulili bakumunda na ngokaka na mulili je ne vois pas. Donc, je ne vois pas l'intérêt à d'avoir menacé ou à bimer la caillou. Papa. Bon, tiki vanini en fond. Bon, explique wa. Il y a une lumière qui wana qui ya lubeke wa. Kasi ya beka ki, tika n'expliquer bino kunati. Hein? Dala ba darling yo. Luba iloko nyo suzabe ni bandi ni tennis.
alobaki nyonso ezalaka na suka ngai naza mokoko ni evoka okoko ye mosuni me ngai na kati darling akanisaki mpenza yo sala ozonga oyeyanga bavalisi kamata bavalisi bavalisi ya nini yo papa wana poto ya mona pusu totie biloko nyonso na pusu yako darling akanisaki yako nyoko na biso donc koto yoyo ye na katikati trade nio après na suka ngai yaka sa akotindika biso bongo papa pusu biloko nyonso kota na pusu na baserge biso nyonso toye na biso kovanda yo lukambi koko bahanda nango bien fulu kona suka kakubebisa iloko serge oyo wapi yakende uyabya kufanda mnendeni basiko ndenge papa bino pe okovanda te papa bon tant oye koyibisa biso ke ya longo koyibisa bino siko bo biso pe lukanga ngo ndako ibota matiti oyo somama na mbongo ya tade na bakafa binoko akeya pikwami papa bosanga bongo te mamom na ede bino mamu nyonso te komi na suka lelo oyo de ye darling ye mokuta amikendeli na ye apres yo oyebisanga na kende na ye sikoyo makanisi noyo eza nini papa baparamo mabe sikoyo yo makanisi noyo eza nini fe bofuta ngai papa na nyonso tu nasali bainformation nyonsoawa kozala nini zana posa nani tubanda kulala na kawo naza na posa tulala na te papa naza na posa wana tulala ilongo bisonyo sa na kawo de makangu nisima ya papa uzuni wale bifina ngati wale bifina ngati wale bifina ngati ile ona ile ndege mata yumo uzotana mipende za kwa mipende ya nani ya baba robert honi nikupe wake mpende mipende zotala mtu zobangi kwa fingo ngama ndoko mipende kwa koko wake mpende wale kuna finga wai sana kuna maboko ya basketeeri yo kenzo donc projet les arrêtés on a ça pour na bino merci beaucoup ya na kwa bomina ni mwana na sanga nana kana mino epona manifester ngote ya hiyo mwana sanga abima tro na voka ngai kuta ba atikala ko mana avocat te mako baka musuna loba na bakisa kaka pona ye darling des ana boyina e kaka kasi yo zamani sabe do ya bino ba Nous ne pouvons absolument rien, darling, parce que la nature nous a imposé biso bafena yango. Moi, je suis content. Na bravoure oyo salaki ko quitter ndako wana. Tu as bien réfléchi. Parce que famille wana ko tala yango de loin et de près, sorcellerie zaki. Eza famille moko sa malamu mingi. Et nzamba za nzamba bolingo. Kokende oyo mwana akei, c'est un signal fort pour Dieu, pour te montrer qu'il y a un danger qui est là devant. C'est pour cela, na perimetaki, nungoyaki, tout fait déjà une semaine, je pense. Nous avons réfléchi avec Ange, dans la situation d'Akungezali. C'est un peu difficile de demeurer tout le monde ici. C'est pour cela, c'est que je vais dire. Oui, c'est ta maison à toi. Non, c'est ça. Au Fandakuna, calmement. Nous savons que de temps en temps, Maman Ange, Papa Jacques P. Achelio. Le monde est comme matata. Le monde est kita okata pomokili trop matata kata. Ah, ya Serge. Ah, dans la réalité, dans la réalité, nalataka ma chaîne était
Alataka ma chérie. Aye mukamba balula. Aye mina. Père, non makala. Maman. Aye mukamba balula. Aye mina kufauri. Aye mina kufauri. Je ne peux pas trop à vous dire. Merci beaucoup papa, merci maman, merci à mon épouse chérie, ma bien-aimée. Et papa n'a sepeli parce que partage l'équipe. Partage l'équipe. Bien. Donc, merci bien. C'est quoi le projet de Bino Zandengeni? Projet. C'est quoi le projet de Bino Zandengeni? Bon, projet est à simple, maman. Tous aucun de campagne Yamasangu na Équateur. C'est toi sur la yo salakia. Pourquoi il faut te tirer kiss? Katiyet. Oh, il y a qui m'a collé le jour. Katiyet. Il y a kasi comme ça dit. N'est-ce qu'on a aye binako aye binako aje pas sa bis. Na pas na pas sa na pas sa bis. Na tebe njoka pour moi tu comprends kan tam. Et puis quand tu jolotan ndoto te ya ba mai de ninde za kitoko. Ndoto kitoko parce ndoto kata na tende tu comprends pourquoi ça. Loga boy darling yo c'est la revanda. Boy. Donc c'est ce que je disais. Maman distraction. Manoya kotala yo de temps en temps, on a manoya kotala yo, c'est-à-dire au manquer le côté. Vie na yo et commis dans ma boko na biso. Donc zambaza na yo aux à l'aise pour qu'il peut subir quoi te ticket la bango bilo quoi na nyoso ata moko ko tchaso na moto ticket la bango nyoso papa j'ai ticket nyoso na perdre na mwana nga voilà na ticket na boko pamba faki ba ticket ta mwana nga na yunga na atana kishasa mobimba mokileza famille mabe famille na bota kate na balaka te darling wana mwasi kitoko nzambe wana za juste pour restaurer sous vie na yo ozonge la susu donc désespéré tirer une belle dame au soit mon bal non quitte là oui oui chaque darling ça me sent peine courage maman merci Sabino n'habité ozanga nelote so biloko ezangi kose déranger te pour oya awa nandimi pena lelo ke ndeko solo azaka obobimi libumu moko te exactement papa Jacques ozaki pena ndeko ada oh là ozaki ka ba collègue de service te parce que tina simaliwa ada otiki nga tozo soutenir nga toujours c'est ça l'amour na bisengo tina pasi na kotika laka kotika yo en aucune fois darling atam kolomo côté ange c'est ça to la linzala c'est que yo o la lanza non cessez de pleurer oh yo zabu ndenge nini vraiment ibeli mbongo yo kama na poko na sembelo shawarma zilana ibe sikili ibeli mbongo yo kama tipenza le mwasi na yo na yuka kaluba kazana kanele kine ya mwasi imagine mulita mama sese ndeko na ye lokoko kende potete de ibeli mbongo ibeli kama tipenza non papa tangu na ebisi mama nimbenza mama na nono Afia Sandrine na lobi na eboyi. Oui, si maman ni mbele. Na lobi ne ke tozwi mbongo moko oko salela biso. Présence. Andimi na ye. Maman. Na ebisi Serge aboya bito ke Équateur. Papa. Donc ya ni ka kozonga visi. Au lieu tozonga tokeli. Bozoye bate. La meilleure des choses eza kolesa bana ya Congo. Consommons congolais. Il faut aimer son pays. J'aime le Congo.
mon pays. Lokola na lingaka Congo. Maman, na sombeli bana Congo masala bana Kishasa mama na yé na Kishasa. Na bandi kotekela bango. Mbongo na Mbongo na zalaki nango. Bon, ceux qui ont dépensé 3 000, par exemple, 3 000 $, c'est peu d'argent. Nakei. Bande pena nous changer bilan. Bilamba ada na swa meke. Ngakala pena moni ya pena ngakanga pena ngaka atani ngeza kala boy. Ah, kofinga ngate ngana. Yukatinga lingana le belo. Mais tano kutai na musiko. Na sani, na sepeli kiwa mwasi nang. Mo pena ngama ko tini pena ngana pe. Tini pena mo pena peta kekna. Na kwena, mpete kena msafi na kate vandi. Moni ngana na boy. Mpete esami. Esala mate po, yo mwasi nanga. Mpete kasoni. Yo kasoni ya nini? Mpete eva. Tuko eve tina kasoni. Tumo na taipi na mpete mwa pena kasoni pena batu pena maya maloma loko ba doki kwen pena l'homme noir. Oui, kamno. Kamno. Noir tina micro. Na seda zua. Azanan. Noir tina. Azanan tina rai wana azanan. De an peto. Kezo. Bisous. Mai. Azera. Bibu nanga. Na lelao ya tro. Kala nanga. Bibu nanga. Bisous chérie. Bébé nanga. Kala nanga. Bisous. La lela. Kala nanga. Oui, nanga. Kala nanga. Bisous. Bilanga sikabena bwana kama neno kala nanga. Neno magenya. Ve toi. Pour la pas bino. Ngasala maseki. Oi binga bien. Samo rapide. Bibu nanga. Na lova ya tro mwasi nanga. Kala nanga. Bibu nanga. Kala nanga. Bibu nanga. Kala nanga. Nashko, amachko nani kama Eloi ibete muzika. Oh. Ayo sana kama chiko na yo kakate talaka. Bonjour. Mukolo. Machete mais on a chimisi chiko elongo ndo so sabinde. Tango na sale abimane chimi muyibi abonsa. Na kebo na bomsangwa na bomsangwa na tene musanto etinga tukaba pesa mbu tik Zongisa. Zalaka emotion. Zongisa ko. Zalaka emotion. Wa mwasiti. Zongisa. Moi c'est senga tanga. Na poso fier na. Na poso loba te na kangyo penza boye. Mais tu nzima te so yibi kwani. Est-ce que nanga na yibi na kotonga wona? Pesa kana zungza muka. Peneza ba problème te. Musanto na ndenge mabe. Ya bima pala nini ngo bando na yibi loba ya nini? Kezo ngisa. Mais musanto. Oyo salaka. Tiamo beki mutu na yo. Nzema kofuta ka yo le jour. Uza mutu. Oya mutu. Zela non. Ah ouais. Donc aux on penza temps. Yo comme c'est mo yibi. Ayibi la ko biloko ozwaka. OK na yo na ye différence exacte. Musanto kupakula nguzoba te. Ye moko tango na awa bisinga kitoshe mina difficulté. Na loke technicien mo abongsango. Boni boyko. Après na ndimi ke na kina pas technicien masango za na kwa. Après ce que yo potentiel. Kasi po na mo atelo no loba no te. Na mo apeta nde no bando discuter na yo te. Toi ramo côté simba te kende. Le Musanto au café. Nana Mombale quand même. Il faut, non. Faut reconnaître quand même que je suis un homme. Bon, les caca. Bon. Les caca. Bakanga déjà, chika, oyo ke visite déjà. Bakanga tina na yibi. Mami bana bakuzanga kanda ko. Bana na yibate. Mais yo ko ebi misina. Mais yo ko ebi misina. Yabuyi. Shatu ko muta
moninga eza ya bui ozanga nini na ndako motsati nazanga bolingo ya bui na nga elonga kala nanga mwasi je te baisse ko bolingo oyo ezomanke oyo yango wana ozwe pa na ye nzungu eza mofinuku eza mofinuku na ngai ezaka neti jaki mofinuku de ange ngai mpe nazwi mofinuku na ngai elongi ya kala azonyango na ngai mwa bastress